Merci, merci. Seigneur, on a bien à mettre un chiffre. Et comme on a mis kanda, mutamayele amuna na musika. Osala bisongolu na sepse. Seigneur, to yeba que osa mettre ya temps et ya circonstances. C'est vrai qu'il y a de cela au batala kaka nzambe circonstances, mais batala ka tante. Or, yolobi, chaque chose a son temps. Alléluia. J'allais glorifier parce que tant que c'est coquille. Le 9e mercredi. Nazo simba chiffre 9. Motomo kwa zana litatuli ya isengo. Na makambo salele lelo. Oya zondi matata. Tike sala meleka kola ntama na kondima na yo. Nazo déclarer le kola moumbu na yo. Na lobi nefele kapamba te. Nazo opportunité oya chiffre 9. Nazo simbi sango mwana no moko kata apongi. Mwana no moko nzamba sokola kamaya malili. Mwana no moko atika kaba occupation na ye. Malgré multiples occupations na ye azo tika kolo a sacrifié mercredi oyo pona yo. Yawe litato lia sike banda. Na kombo na Yesu Masia Nazareth. Ndena déclarer on peut na kondima tolobi. Amen. Yokano pesa muninga mbote le 9e mercredi rappelez 9e papa Jean rapide. Sepse musique tango ekoki elombe a telemi. Banguna nanga nyonso posana bango ezalaki ngana kulimwa. Pinzoli na ngande feti na bango. Basalaki mitambo yaya. Mais lelo chezo sala nini? Ezo baluka. Na job sabatuni on soutien na ebisi mutu mwa sana kondima lokola nga mutu mwa sokota na alliance afua et pas Yesu Masia Nazareth ataza na ngambo a 4 ataza na ngambo a 5 azo comprendre kaza na présence en Nzambe de mutu wana lelo banguna na ye beka sepsa lobi bazo bela AVC babongo la mitema so babongo li mitema te bakozwa AVC oh opportunité ça babongo la mitema ya yemba lo yembo lokola molongi tatola elonga tango ekoki alleluia tango nange ekoki tango nange ekoki tango ekoki tango ekoki alleluia alleluia. Alléluia. America.
prière nanga eza banguna no bazala mal à l'aise ndenge nazoloba lokwa mosali na nzambe ndenge ekokisama nalobi mpe na bandeli banguna na yo bakozala mal à l'aise natindi se musique te baloba bakozwa AVC nalobi babongola motema so babongoli mitema te bakontinue kobundisa yo bayeba eza 9e mercredi nalobi David 9e mercredi mon frère 9e mercredi ekolekelanga boye te lelo oyo nyonso asalaka bareunion mpo na yo tana yo ezokokisama lelo mutu moko aso comprendre makambo nazoloba te mutu moko aso comprendre te na ngambo ya 4 kuna nalobi lelo tana yo ezokoka liloba nzambe eza liboma mystère ya croix eza liboma mais bato baso comprendre que puissance ya croix eza mpo na délivrance na bango nde bazokoma délivre lelo na memeli yo ekulusu ya Golgotha lelo na memeli yo ekulusu ya Golgotha bekulusu ezala ebele me ya Golgotha yango na memeli yo parce que mosikoli alobi bazokoma mal à l'aise moto azondima makambo nazoloba ezopesanga mposa nafongola motema no namati ya kondima na yo problème no ezaka kondima nalobi yo suka kaka na kondima kobanga nzambe yesu masiya kati na yo kondima makambo ezosalama lelo 9 ekozonga lisu te na 17 mercredi zongo kaka lelo po lelo nde makambo akokoma ezosuka lelo oyo tozobanda eza makambo matatoli or mutu moko ozwa litatoli ka na 9e mercredi ntango nazoloba ta na ye koki mpe atémoigne lelo ekulusu ezodeklare mutu moko nazomona mati azoloba esika ekulusu wapi cadavre lio kozala c'est là où baaigle bako se rassembler yango nalobi yo lelo oza na ekulusu yaya oza na se ya ekulusu ya Golgotha oza na se ya ekulusu ya Golgotha yango nabengi yo aigle yaya wapi aigle nazolobela na ntongo lelo wapi aigle mama aigle apumbwaka na bandeko mosusu te parce que ye amataka tellement likolo nzambe azozwa yo na se lokola aigle azopesa yo nzela komata oza à l'aise ozomata très à l'aise pendant que yo ozomata à l'aise banguna no bazozala mal à l'aise pendant que yo ozotombwama banguna no bazokita pendant que yo ozobika banguna bazobela AVC babongola mitema yango lelo nalobi lokwa nganga nzambe oyo abundisaka yo ayeba lelo sa 9e mercredi na yo ata ndeko moko oye kaka lelo yebaka okoti na lionce ya 9e nane esengo oteya lelo na okomprendre te mpona omona nde nzambe osala elonga na okumisa ye yo sopesanga opportunité ya kokumisa nzambe yo nde mto opesanga opportunité omoni makambo nzambe osalela yo ezotinda nga naloba yesu masiya netolama yango nazodeklare deja kaka na debi awa lobi yo ozopesanga mposa kokumisa nzambe po vizango ezalaki ya pasi ezokoma facile ozopesanga accès na tonda nzambe po mabota oyo ewumela me ntango ekoki ozopesanga accès naloba nzambe merci mpo na bana azopesa yo nazomona frère yango te nazomona sere yango te nazomona papa yango te parce que oyo ya lelo eza mpo na bato bazokota na alliance ya makila oyo esopana na Golgotha. Est-ce que vous comprenez ma caméra? Le eza 9e mercredi yaya. Mon frère eza 9e. Atoye lelo eza problème ité. Mais yebaka okota na temps. A koti na temps. Moi na classe oye na temps. A koti na temps ba obengana te. Moi na to koti na temps ba obengana te. Na sepena ba témoignage à lelo. Yango oko témoigner. Oko témoigner. Y'a dit oko témoigner. Yo poko témoigner. Oko témoigner yaya. Makambo salaka difficile na bombo na koma facile. Ponzamba so clôturer ko koma lelo. Suka likamole ka bandeli nango. Parce que moi to so bandeza moi matatoli. Siko you know tatoli te okozwa li tatoli lelo na écriture nkolo ya suka ya lelo. Lelo to so clôturer makambo ko koma. To clôturer le mois d'octobre. To continuer le mois d'octobre. Mois d'octobre to so clôturer, to so clôturer pe makambo sala ni ya kokoma. Tant Yesu Masi a koma pour la deuxième fois. Na mabele a koma elisute. Yes. A komelo lelo. Est-ce que tu comprends? Ya baluka banzambe bana bakombo. Mais oya so komela yo, il s'appelle
Oh, Oyokingate. Il s'appelle le lion de la tribu de Juda. Le seul et l'unique grand vainqueur de Golgotha. Basala Misa tu ne koulous. Mais vainqueur à Salamoko Papa Viki. Vainqueur à Salamoko. Yewana na eko présenté au 9e mercredi. C'est lui le maître de chiffres. Le lot a qu'on réclamé on a chiffre 9. Le lot a qu'on réclamé yo. Talandenge salama. Talandenge bando salama. Talandenge salama awa. Talandenge salama. Azan Azanatan. Avant maté à qu'on visiter Moutou. Pendant maté à qu'on visiter Moutou. Après maté à qu'on visiter Moutou. Talandenge visitation sur banda. Le lieu est en 9e yaya. Le lieu est en 9e. Nzambe nanga kufa. Na 9e era kufa. Ndenge kufa ndenge makamunezo sekwa lelo. Ndenge nzambe nanga kufa na 9e era. Ndenge makamuna yesu sekwa na 9e mercredi. Ah, Jésus-Christ de Nazareth. Nzamba bien, nzamba kilo, nzamba malonga. Tala ndenge bandeko bazoza na visiter rien que dans cette vie. Ya tombola loboko mba likolo. Atmosphère va bénéficier nango. Il y aura une forte puissance il y a temps et qu'on sopanela yo lokola colombe. Alléluia. Bible la bitango Moïse a mati likola ngomba. Nié est enveloppé ngomba. Oh, nié linge enveloppé vina yo. Avant maté à kaka wanzamba za na formalité. Il peut te visiter avant la prédication. Il peut te visiter au moment d'adoration. Il peut te visiter après la prédication. Il peut te visiter au moment de la prédication. Il n'a jamais changé, il n'a pas une formule. Il est un Dieu vivant qui fait des choses de sa propre manière. Rabababo Santa Babo Sanda Rababo. Rosante Roskobo Rabase. Et j'en ai battu à la visiter maintenant. Je sens cette atmosphère. Je sens cette puissance du chiffre 9. Parce que le maître de chiffre c'est mon Dieu. C'est mon Seigneur, le grand vainqueur de Golgotha. Il a institué le temps. Rabosa. Tomba le boka mobile. Tata na sengyo le kola instrument no ya pamba moumbu na yo. Protocole veillez, sécurité veillez. Tina nanga nini soki papa nanga oya zoumela na ba inquiétude pendant qu'à so démérer na présence en Zambé. Tina nanga nini yo ma soeur, mon frère, papa, maman, on so démérer na moment ya ba souffrance. Il faut qu'il y ait des signes qui témoignent Simbaye. Il faut qu'il y ait des signes qui témoignent que tu marches dans la crainte de Dieu. Alors vous verrez la différence. Où est cette différence que le Seigneur t'a dit, t'a promis, Rabo Santa Rababo Shende. Protocole veillez, protocole veillez, veillez protocole. Rabo Santa Rababo Santa Rababo. Jésus-Christ est Seigneur, il est le roi des rois. Et pas yato kangama o bimana lusiko. Soyi bazela ki na kati ya prédication to na suka. Zamba zo be mabango na confusion. Kaka na temps oyo bango baza distrait, na temps zamba zo confondre bango. Je déclare au nom de Jésus-Christ de Nazareth que tu sors là où tu as placé. Rasanta bo santa. Yo baba santa rababose. Ale bima place bachayo. Jésus-Christ a écrit quelque chose pour toi. Jésus-Christ va écrire encore davantage aujourd'hui. Rabo Santa Bossé. Il est le roi. Il est le Seigneur des seigneurs. Le véritable secours qui ne manque jamais dans la détresse. Tango baninga ba kimio. Tango ba famille abandonnée yo. Otikali na désolation. Pendant qu'il s'élève pour te dire que je suis, tu es à moi et je suis en toi, Rabosa. Ce que ça n'a esprit où ils ont dominé les colonnes, à tellement pendant 7 ans, à tellement dans temps où Yesu Massia s'est élevé pour te défendre. Même si ça n'a barrière par an abino, ce que ça n'a tellement. Parce que Yesu Massia s'est élevé. Le comme il Kambuya Eli Bosoba prophète à Baal. Dieu n'a pas changé. Eli a zaté, mais Jésus qui Nazareth est là. Tomba le boko, on va le bien aimer s'il vous plaît. Tomba le boko. 9 mercredi école l'école bongoté. École l'école bongoté. Protocole veillez awa, veillez awa, veillez awa. Veillez, veillez s'il vous plaît. Ngana yako tika mutu na mukili ote.
Bible sur le bas, tout don parfait et toute grâce excellente vient de perdre la lumière, là où il n'y a ni ombre de changement, ni variation. Yes. Il n'y aura ni changement, ni ombre de variation. Qui peut varier ce que Dieu n'a pas varié dans ta vie? Qui peut changer ce que Jésus-Christ de Nazareth n'a pas changé dans ta famille? Qui peut changer cela? Qui peut le changer? Qui se lève à ce temps pendant que je parle? Nase ya mafuta molimo mosantu. Nase ya nguya molimo mosantu. Wana tomboli loboko. Wana tomboli loboko yaya. La nanga na déclaration okosimba ma parce que la puissance de la croix te réclame. Rabo santa rababo shan. Alléluia. Tombo loboko. La nanga na déclaration Loba Jésus-Christ de Nazareth. Jésus-Christ de Nazareth. Loba la lingala Yesu Masia Nazareth. Yesu Masia Nazareth. Okufaki na 9e heure. Okufaki na 9e heure. Kufani le lingo telema. Maladi ni le lingo telema. Liboso ya kombo moto akufa na 9e heure. Souffrance ni le lingo telema. Liboso moto akufa na 9e heure. Liwa ni ne lingo tel ne lingo liboso ya luwa ya solo ya ekolusu. Esprit de mort. Esprit de mort résolu kona libota. Pendant que je parle à l'étika yo. À l'étika libota na yo. Nengo so simba manone libota zo koma libre. Esprit de mort. Etika libota na yo. Etika bana na yo. Etika bandeko na yo. Oyo ndio sabongisa bokufa ka protocole feye. Raba santa bobo santa rababo. Nana go timo lelo libulu place nzamba timolite. Yoka yaya, yoka. Yoka yaya. Balinga ko kufa. Nanonga loba ane oya ko silisa ngote. Nanonga kena ko sinelo mukanda ya passe. Nanyango. Yaya toma lobo kombali s'il vous plaît. Na bondeli protocole sécurité. Atteinte équipé nyonso sala na service. Équipé nyonso tambolo tout au long makadam. Veillez na peuple ensemble. Équipé nyonso sécurité protocole suivi ça na kata service. Tomba le combat bien-aimé. Tomba le combat. Jésus-Christ Seigneur. Tomba le combat. Tomba la kalo boko yaya. Le 9e mercredi. Ozomona makambozo salam. Ozomona makambozo salam.
ozomona makambo ezosalam. Jésus-Christ de Nazareth a cédé toute sa vie pour que tu sois libre, pour que tu avances, pour que de grandes choses se réalisent dans la vie. Mutu moko ataba kanga yo ataba kanga ndeko na yo pendant que na o déclarer nguya ya molimo mo centre. Saint-Esprit ana posa ta zo transport, ana posa visa te pour que kango la ndeko no à l'étranger. La sœur a témoigné à ndeko. Mi se fongwa mi amoni ndenge nzamba déplacer mo sali na protocole veillez. Oko bima lelo na mino ko bima. Oko sentir sensation na nzoto na yo. C'est que tu sens eza makambo sala matina kata famille na bana na bandeko na yo na mwasi na mobali na famille na bino. Il y a des choses qui se réalisent. Ko sala dixete bien aimé. Tombola ka loboko mobali. Tombola loboko bien aimé. Tombola loboko. Na solo ba ya atuye kaka lelo. Lem sosa ki de passage. Mais mon livre toi kangi o telemana. Eza mko la délivrance na yo. Eza mko la kokango la mono parce que c'est le temps. Le maître des temps, c'est Jésus-Christ de Nazareth. Tombo la kalo boka mbali. Yaya atoza mouye because à 17. Oya kaka te ko sunga batu batatola. Mais yo moko pe obenga mi potatola. Mon frère obenga ma potatola, tout ça la service. Ko ça la 17. Yadel Fandisai. Merci. Tomba le boka mbali. Mon pepe moko ko souffle a oya molimo mo santo. L'esprit de Jésus-Christ de Nazareth. Rabobo rababo santa bo rababo santerosko. Na kombo na Yesu Masia Nazareth. Tomba le boko bien aimé, tomba le boko s'il vous plaît. Ko ça la 17. Tana we ko ko kana debi a. Tatana tomboli le boko. Lorsque maboko nange tombo maka ezalaka elembo akozongisa kembo epai na yo. Koloba tata reçoit la gloire, l'honneur, la puissance dans le siècle des siècles. Siko olingo sala makambo na vie ya mutu nde maboko nanga lokola moumbu no ezotombwama pona kotonda yo nde molingo libere ndeko nanga mobali bakoseli makambo mingi na mosala bandioko liye mingi badossier kanga mi bloqué. Mutako tidiango azate eza abandonné, rejeté, abandonna. Talande konanga mwasi ya mobali yo, tala papa nanga. Ange zo kende mazo sepela kaka te. Nani ango sala ina sena moyo pasa la mutapasi. Nani ango sala ya sala mutapasi. Nani ango banda bande kone bakenda libanda makambo simba kate. Tala ba musuti lelo ba umela mukande zate. Mukande zate. Mosusu kutu ndako ezate maza à l'étranger. Ndako ezate. Nzamba mawa. Tala condition frère nanga zolalela. Tala condition azolatela zolela. Mais azotambula na kobanga yo. Tala ma sœur via zo traverser. Yaya na ligi moto no ezokita na mupepe. Etumba nyonso basinga we kangaye ekata na esika moto. Tomba loboko bien aimé, je déclare au nom de Jésus-Christ de Nazareth que le Saint-Esprit de Dieu, le Saint-Esprit, l'Esprit qui libère, te touche, te libère maintenant. Pendant que Nasokanga, Molimo Monsanto sont libérés, allez, Molimo Monsanto a soufflé, a soufflé, a soufflé. Au nom de Jésus-Christ, il s'appelle l'Esprit de Jésus-Christ. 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 Même Dieu là au fond, Azana posate, Aluka Goluka il te voit, Azo localisé yo, Azo localisé yo, Azo localisé yo, allez reçoit la poussée du Saint-Esprit. Na kombo na Yesu Masia Nazareth. Na kombo na Yesu Masia Nazareth. Na kombo na Yesu Masia, le grand vainqueur de Golgotha. La seule personne qui peut te libérer ce matin. La seule personne qui peut te rendre libre. Yoka. Yoka bien aimé. Yoka. Yoka yaya. La lingana rappelé yo. Soki batu ba yebi sako bato ba réussir. Bato ba somba mo bandaku na mukilio ototika na biso ango parce que Yesu Masia kozonga. Oba yebi sako ba sombi ndaku na kisi, ba somba mituka na kisi ba kosaka yo. Yo sana troué ko se pa ya tata na yo. Parce que c'est ton père
qui domine dans le ciel, sur la terre et sous la terre. Il n'y a personne qui peut empêcher ce que Dieu a réservé pour toi. Amen. Il est ton Père. Si tu as ponani obatu mususu bazwa na facilité kana kobanga nzambe yo poso banga nzambe zo te. Pourquoi? Ya tomola loboko tobela molimo mosantu, tobela molimo mosantu babenga quel est consolateur. Consolation et ça peut solution ko pesa yo moteme comme consoler alongoli on a problème wana a consoler yo tomola loboko. Maître Singa bon veillez tout autour s'il vous plaît. Frère Christian, frère Gora, bino nyonso bon veillez tout autour. Tombola loboko bien aimé. Moto moko ko kita. Batu musuba oyoka ngoma kelele na matoi. Batu musuba ko supporter matoi na bangote. Na zolo bana pari ya Yesu Masia Nazareth. Soki batu bandima katen kolo Yesu Masia Nazareth za nzambe. Bako vivre na makamazo sala na vina yo. Bango bako tikala ndengwana yo nzamba ko mema yo. Amemi Yesu Masia zonge okota lola parce que tu crois que Jésus-Christ est ton Dieu. Rabo Santa Rababoshi. Tombola loboko bien aimé yaya s'il vous plaît. Obela moto molimo mosantu. Le jour de la Pentecôte, ezalaki moto likolo ya moto na moto. Moto likolo ya moto na moto. Moto ezo kita likolo na yo. Ozala disrete kotala baninga te. Yo sana problème na ndero boyaka mi bale, boyaka nzela moko mi satu. Mais ekami ebino nyoso bonso ya no mukolo moko. Yo ko zo na mukolo na yo lelo oyo. Ekozala yo kozala disrete. Mususu ona salembati yo zakati lelo ponali batu bandaka na bango nzela moko misusi balemba mais poni yo tikala parce que nzamba so yeba keza na temps o abongisa pona yo et nazo déclarer na kombo na Yesu Masia Nazareth ezala lelo pona yo tomba loboko bien aimé tomba loboko yaya tomba loboko bien aimé tozo bela moto au senti puissance au perdre équilibre na makolo au senti makele na matoi ndio muso au senti moto na nzoto na ye à côté le masi place te. Et c'est quand Yesu Masia azaye banaka. Tomba le boko bien mais sobela longoranga. Oh la puissance de la croix. La puissance de la croix, l'esprit qui a résisté à Jésus de Nazareth. Yende to soko bela bele longoranga. Moto! Tala moto. Tala moto molimo santo. Regarde le feu. Regarde le feu. Regarde la puissance, regarde le feu. Regarde le feu qui consume. Basingeso katana. Basingeso katana protocole feuillet. Basingeso katana Rosanta baba Koria baba Oh basingeso katana Talanzele so fongwama Zamba so tailo zela na moto Ata zamba ifongwama kana moto protocole feuillet kuna feuillet Talandenga so kima moto Azoka moto na matoi Zamba zo fongo la voix audible. Ata zamba esika kana moto. Ata zamba esika kana moto. Moto e fongo la nzela na zamba bacho. Opima na zamba oyo. Moto e taye nzela. Allez feu. Au nom puissant de Jésus de Nazareth. Na kombo na Yesu Masia Nazareth. Le loso bima protocole. Jésus-Christ est le roi des rois. Il est le Seigneur des seigneurs. Le seul et l'unique grand vainqueur de Golgotha. Rabobo Santa. Au nom puissant de Tatole longa non a combo zuli lobiko malam. Au nom puissant de je suis délivré au nom puissant de Betela maboka bongi na kembo mokango lesaye Zambo abiki sakesaye Zambo longola mutu na libulu na kufe saye Zambo changera ba donner a bangune saye Bakobela ba AVC so ba bongoli mitema te. Amen. Nazo déclarer le kola nganga nzam. Yes. Papa diga bakobela ba AVC. Oyo nyonso ko simbo mwana na nzam. Asiminda kuna nzam. Loba pema ka pema ya libota na bino. Loba pema ka pema ya yemoko. Mais soka pema ka pema uti pa ina nzam. Yaya. Soka bongoli motema te atiki vina yo te. Atiki ndako atata te. Yaya AVC. AVC.
Et nous avons besoin de l'ensemble au peso mutema ko kangama okoketala ite. Okosala ba programme mais nzamba permettre to ke okoma konate. Tsoko yoka lokola ko resista boy ko bongo la mutema akokufa na lisumu pe ko lifelo. Oya ndime sala mandengwana. Zoli lo bankolo yaya. Olimo santo azanzamba solo. Nous avons qu'un seul Dieu qui se manifeste à 3 personnes. Un seul Dieu. Mon peuple périt par manque de connaissances. Tika connaissance est sunga. Moukana Jean chapitre 19. Verset 5. Papa diga. Bande oba koma boketa nanda kutina 12. Jean chapitre 19 verset 5. Je lis au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Jésus sortit donc. Jésus a bibi. Portant la couronne d'épines. Église yokanga très bien où est ça 9e mercredi. Makamba ko komezo suka lelo. Tozo kota na makambo l'homme de Dieu ya ko tatola pasteur Benj. Mois prochain maintenant au livre et vie nzamba komaki. Seigneur a écrit quelque chose maintenant je témoigne. Tozo suki sa lelo. Maintenant mon livre est vide. Jésus-Christ n'a écrit quelque chose. Il a déjà écrit à Banda, à Koma. Il a déjà écrit. Et il y a des choses qu'il a écrit. Le loso Koma Suka. Tant que Koma qui a Suka a commis pour la moisiwana. Batu baso continue à interroger. Tant que Talibango. Tant que Talibango. Ayebisi Bango. Oyo nanu. Asala lisumu te azala mutu ali boso ya kobamba ye libanga sikotanga lobi boye Bible lobi asabese de nouveau abandi ko koma pona deuxième fois tango azo koma deuxième fois ko koma ya suka tango yazo koma ya suka nzoka batukuna bazo kende ko bana plus âgé yazo koma na suka ko koma ya suka ezako koma obanguna babela ba AVC bakimaka babandonaka bakendaka basalelio échelle kobana na bayayati na bana mike potangu yoko tala mbala moko mo mata okei obandi ko tatola oloba lukanga na kota na sama bele mais batoka bayaki ko lukanga na sama bele bakomaki échelle babanaki mikolo tina bana basalinga échelle na so mata na bandi ko tatola yango Yesu masiya so koma ya suka lelo tanto so pendant 11 mois l'état toli. Chiffre 11 1 balé. Donc nous avons une double précision. Tant au côté 11 mois double précision 1 ça va double précision vina. A opam okola akanela yo. Otali koto efongwami, otali koto yo efongwami otasu na si m'appelle mais ndenge kopa musaleza aw okoma tuna kuna salaire ya combien olobi makam papa lo bakezala ya solo ye dinga na évangéliste oyebi mama moko ngapenza batu bazana problème voyage awa ya batu bana problème voyage busala Yesu Masiya Nazareth confiance Cap. Kodef kaka 17 mercredi des message à maman na baola ndabiso aux États-Unis dans de la foi TV. Maman zoka témoignage na bana botanga kombo na yi. Kodef esili na 17 mercredi esili mama ya mukolo aye lukanga. Papa. Nazoke na ambassade. Loba li loba ba pesa nga visa. Ngape bi loba. Na lobi mama. Na na temps ensemble la te. Kende sa visa pe ma ya nzambe nanga kende ozwa visa elo na sepela ki na ye a disitete alobi merci papa mama ya mukolo akei yaya na poko ata na sambela pona batu na ba WhatsApp pona ko aider batu basa l'étranger pona crédit nata na kaka message ka nata appel na yambia appel allo papa passer de la fonga bingai albizana peso mondimi na yo kaka mama ya mukolo na kamwe mama mukolo soloba yoka mama na mukolo wana allo père allo bingai mama kingani
kaka ndongo lobai na kezwa visa tant na komi kaka ba pesi ngai visa na koma ki États-Unis le 19 alobi le 19 alobi yebi sabana Codev yoka alobi ngai nzamba komi na za deja ao yoka ngai ozana mboka nini yoka ye ayo kuteza wapi aso tuna bana naye bani babito na Chicago yoka mama nana Chicago Alléluia yoka siko alobi papa naso tinda 10 nanga batu basoya kotala nga ba opianga mbongo bisie ko mama oko kendeka pamba te moko zwana na mbongo samba ko pambolo lokola kanela yo batu baso sala baso luka mbongo me yo ofandika baso kotalo baso pambola yo ya ona o déclarer sala mela mutu moko osomona kaka voyage mais voyage ngo so kota pendant que bango baso kende kuna kofana na ba social mais yo penzo so kende musala moko pesa meli yo Yes. oya zondi me salama ya fana na mwa mke fana mwa mke ya fanda lelo isa 9e mekelinga na kaliboma na chiffre ya edi Yesu Masia abimi yoka abimi na s'appelle la personne Jésus sorti donc son émission donc oye na chango mwa poa na yeko donc oye na ye Yesu abimi donc yoka toke papedika Portant la couronne d'épines, yoka alati ekoti ya nzombe mutu moko obela maladia mutu zala très prudent na makamna oloba lelo CFC Codev bozala très prudent makamna oloba awa soke kuti kondima na mutema no et produit miracle Yesu alati ekoti ya nzombe couronne ya ba épine nzoka mutu alati couronne épine biso bana nena basali na ye misala toza na sena moyi o tango akozonga akolati biso ba couronne mais kozala ya épine te mais ye moko mutu apesaka couronne balati se couronne ya épine ezana makambo susu o esengelaki yo otikala nango pona vino mobimba mais Yesu Masia sa zwango déjà amema yango pona yo yango na lobi tomba balati couronne épine ekota banzube makile bandai kotanga po banzube zokisaki ye na mutu siko makila o etangaki ezalaki kopesa vie mutu nyonso aza awa otungisamaka na maladi ya mutu opesango kombo balukika o mot de tête o cerveau moko esalako pasi ata ndeko na yo ndenge Yesu Masia alata ekota nzube na déclarer maladie nyonso ya mutu ya famille na bino bato babela maladie ya mutu na lobi na yoko banda lelo omoni nde nazoloba ndenge makambo nzambe azokokisa mutu nyonso oyo adeklara bino na problème mental bosufraka na problème ya mutu ere moko mayele kimaka bana ere moko conscience ebungaka operdaka conscience mamaladi ya mutu wana na lobi makilo etanga na mutu ya Yesu Masia Nazareth erachete bino mokola lelo na chiffre 9 oyo au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Toke papa. portant la couronne d'épines et les manteaux de pourpre. Bible est bien. Hein? Oui, pourpre. Hein? Yoka bien aimé. Pourpre, oh imoni. Yesu a dit manteau, il y a pourpre. Est-ce qu'il y a une Bible tant total à film à Yesu? Mon Yesu na manteau. Voilà c'est qu'on a dit. Ah. Mais ah voilà tini. Nzamba les alaki. Par preuve, tant makambo izoleka, eza makambo ya ikulus. Or na croix avant babakaye bakataki bilamba na ye 4 parties. Tinik na yende babeta yango tirage au sort. Mais awa balobi alati manteau ya pourpre. Pourpre eza couleur rouge. Mais ezo kita moi mokezo longwa rouge, ezo comme lokola je crois violet couleur ni non. Lokola moi mauve moko boy. Donc ezo kota donc ça dit azo perdre moi rouge muke. Dans le dictionnaire pourpre, boyebisayo eza couleur rouge, mais ezo kita muke ezo perdre couleur rouge wana. Ezo koma donc ezo koma lokola lamba passer beige na katia ba de obache wana. Donc ezo perdre moi rouge. Oh mystère et fondé na manteau au moins ba te belé bateya bilamba Yesu Masia bateya ka nzambala mais manteau balobela te
Manteau balobela ngo te Yesu alati manteau. Manteau au monde balobi ngo et pas ba Bartimée. Tant Yesu masi abenge abwaki manteau na ye. Mais Yesu alati manteau. Wana na okangeli bino no fongola bino moko mususu. Na kangi makama manteau no fongola moko mususu. Mais yeba ke manteau ngo ezalaki ya rouge mais rouge ngo ezo perdre net rouge et comme pour et perdre moins rouge. Oh, couleur rouge. Esa couleur oyo est défendant batu. Esa couleur oyo protégera batu. Parce que nous sommes protégés par le sang de Jésus-Christ de Nazareth. Yes. Et soukaka na protégé mais et racheté kabatu. Nous sommes rachetés par son sang précieux. Donc le sang nous rachète. Donc on a déjà été achetés par nos parents. Mais quand Christ est venu dans nos vies, il nous a encore rachetés. Donc comme propriété privée naï. C'est quoi comme on perd des clans? Pourquoi ils ont perdu des clans? Pour nous dire que nous sommes mais tant que nous sommes sambisaye, azaï sous na manteau. Manteau na zaki na ngoli kolan zambala. Manteau likolo ya nzambala. Parce que ba longola ki manteau, tant ba komine ne kulus ba longoli pe nzambala. Comment on a le quoi dans la Bible mususu ya pe mususu ouais. Papa diga. Et okay. Pilate leur dit, Pilate a yebisi. Voici l'homme. Alors Pilate aza serviteur, aza ki gouverneur oyo. Ezana batu mususu ko mona ye na mile batu mabe. Mais nzambe sa réclama ye. Ana mile batu mabe. Mais amutu mabe te. Ya wana ko zana petite ya ko kondana ka batu. Oyo wana voyou, oyo wana kingandi ya sepela na ye. Ezana batu mususu na mile wana c'est quoi la formation. Apôtre Paul a dit j'étais au milieu des brigands comme brigand, comme, mais pas pour rester brigand. C'était juste pour nous na yeba comportement na bango, pe na yeba ndei na kote ya bango ba yakati na Yesu. Pilate azaki na ba semence. Atazo ko agir lokola mukonzi selon loi, mais kati na isaki ne longo yande ko interpeller, raison pour laquelle même moi si na zo message. Ba comment moi si na zaki na don de prophétie mais Bible lobi nzamba kutena moi si na lala te butu mobiba. Amuni Yesu Masia abengi na ba kombo ba bengela Yesu Masia te ba finga ye démon makamwe belebele mais tant amuni Yesu Masia bi voici l'homme asuki wana nazo quand ça fait on a 3 points de suspension 3 points de suspension 1 2 3 ba 3 points total là. Voici l'homme qui gagne. Voici l'homme qui sauve. Voici l'homme qui délivre. Voici l'homme qui nous rachète par son sang. Voici l'homme, voici l'homme, voici l'homme. Mais à ceux qui s'y voient, à béguer voici l'homme, à qualifier Christ. Ok, papa. Verset 6. Lorsque les principaux sacrificateurs et les huissiers les virent, tango ba principaux sacrificateurs, yaya na ba huissier wana. Ils s'écrièrent, crucifie, crucifie. Bakaye, bakaye. Pilate leur dit, prenez-les vous-même et crucifiez-les. Car moi, je ne trouve point de crime en lui. Les Juifs lui répondirent, nous avons une loi. Et selon notre loi, il doit mourir parce qu'il s'est fait fils de Dieu. Parce qu'il s'est fait fils de Dieu. Très bien, l'anda français bien. Amisali, amitié, mwana nanzam. Simbaka iloko wana. Poye, tokobake ne kulus. Donc raison, babake la Jésus-Christ ne kulus parce que balobi amisala ki mwana na nanzam. Alo banazan nzambe boboyi. Alo banazam mwana na nzambe boboyi. Pilate alobi na ye, voici l'homme. Boboyi kako. Yango lobi na chela ibino musique ya olela bolelite. Na chela ibino pe ko bina ya ko sepela bo sepelite. Mais bino boza rasini. Alobi za nzambe batu musu baboyi. Fils de l'homme baboyi. Balobi l'homme baboyi. Balobi amisali.
Papa, toi, écoute ton succès. Marc chapitre 15. Parce qu'il s'est fait fils de l'homme. Sikoyo, tangu bandeko bakotanga tina 12. Tangu babaki ne kulus. Amoni passe. Bana sepse na ebisa bino na tanto sala betide awa na école de la foi, kotanga ba version, kotanga ba évangile nyonso potala ba référence. Makamu marka comment et pas toti kotanga yat comment ngote. Ils en ont un livre. Pas tout tanga livre ni Jean a comment ngote. Jean a comment makamu marka comité. Jean a commis tomba baki yesu ne kulus. Et comme il a tamoko a gangi. Alobi Elohim, Elohim. Lama sabachthani. Tata pona nini otiki ngai. Batu wana tanga tina 12 pota insati. Yo tanga tina 12 na Jean place to Jean chapitre pas to tanga wana. Alobi pona nini otiki ngai. Na Jean chapitre 19 verset 5 à 12 tanga ngo bien. Balobi boye yoka bato bazaki wana ba sacrificateur. Balobi azobenga Eli total soki Eli wana akoya ko kitisa ye na ekulus. Tango eleki Jésus expira sur la croix. Christ a koufi. Tango a koufi. Balobi bango moko. Certainement il était le fils de Dieu. Certainement. Mais tango azalaki non boina koufité. Il s'est fait. Balobi il s'est fait. Omoni ndengo sawana yaya. Bazolo banayo kaka oyo lo bazolo bawana. Mais nazo biso bako utiliser mot oyo, bako utiliser terme oyo. Certainement, bako utiliser certainement abandaki ko kende prière na njili, certainement za mwana Kodef, certainement za mwana CFC, abandaki kende prière. Ba lo bango na makambo ba omona kati na. Amen. Est-ce que vous comprenez maintenant biso? Très bien. Siko ba on dimote. Ba on dimote. Balobi amisali. Mais en temps quand bato balobi bongo ba changer langage na bango. Na chitele Marc chapitre 15 verset 33. Marc chapitre 15 verset 33 jusqu'à 39. La 6e heure étant venue. Alléluia. 6e heure. Tangoye. Combien on a soutenu mon pardon s'il vous plaît. Il a dit il y aura soutien. Il y a clôture, il y a comment. Golgotha 6-9. C'est compliqué, ouais? Golgotha 6-9. 6, il peut être un chiffre. Bon, maman, chiffre. Golgotha 6-9. Or, on peut réaliser que 6-9, ou 6, ou 9. Golgotha 6-9. Il a dit, ce qu'on suit chiffre nuance, au ballon liango et perd de sens. Mais ça va chiffre sur ballon liango et sens. Ce qu'on suit 1, au ballon liango et l'ongo chiffre. Au suit 2, au ballon liango et l'ongo chiffre. Au suit 3, au ballon liango et l'ongo chiffre. Au keti na 7, au ballon 7, au ballon 8 et perd d'équilibre. Mais ça, au 6, au ballon liango. Et combien? 9. Au 9, au ballon liango, combien? 6. Golgotha 6-9. Golgotha 6-9. Yoka si qu'on a formolo, pourtant au sambela ou comprendre que ah ils attendent. Les lois ali kambo attend. Balobi na 6e heure, chiffre combien? 6. Chiffre ni. Visitation divine. Il a dit chiffre c'est lengi. Chiffre c'est lengi. Yesu a mati na croix na 3e heure et annoncé déjà résurrection na ye. Si manabango ko sambisa ye alati manteau ya pourpre et sili bazui mokano et kulus. 3e heure a mati na croix. Tango mati. Après 3 heures, il s'est levé sur 6 heures. Donc la 6e heure, pas autant. La 6e heure étant venue, tant au 6e heure est coquille,
Christ na croix. Toke papa diga. Il y eut des ténèbres sur toute la terre. Hein? Il y eut des ténèbres sur toute la terre. Après, jusqu'à la 9e heure. Jusqu'à la 9e heure. 6-9. Golgotha. Force nango. Et fin na 6-9. Comment t'en as croix, c'est un problème. Mi bi pe mataki. Mais souka. Souka. Bien aimé, souka. Ya on a zolo ba lelo. Souka ya kokoma. 6-9. Il faut réclamer. On ne peut jamais parler de la résurrection de Jésus-Christ de Nazareth sans pour autant parler de sa mort. Tu connais liwa et fandi na 6-9. Na likola ngomba Golgotha. Bible lobi na 6e heure. Bien aimé, moulili ekoti na mukili. Moulili esali 3 heures. De 6e heure jusqu'à 9e heure. 6-9. Na ngomba Golgotha. 6-9. Moulili. Or, na calendrier romain, parce que où est le calendrier hébraïque? Na calendrier romain, donc, moulili et koti ko banana 12 heures, 15 heures. Il dit 9 heures, na 6 heures. Ma bombe bien on a calendrier hébraïque. Mais or, na calendrier romain, Yesu a 15 heures. Vous comprenez? 9e heure, 15 heures dans le calendrier romain. Or, calendrier hébraïque est tikala ki pamba bongote. Et annonce qui déjà calendrier romain que mutu a koufine kana tamoko entre bino na biso. 6-9. Yesu a koufine à 15 heures. Mais le calendrier hébraïque est annoncé déjà que ça 15 heures. Que osbi tungisa mate. À ce qui concerne la mort de Jésus-Christ sur la croix. Parce que à tête de 9e heure, Yesu a koufi. Mais bon, il y a un équilibre. Moulili banda na 6e heure jusqu'à 9e heure. Alors, ça, 6 plus 9 égale combien? 15. Vous comprenez? 6 plus 9 égale combien? Combien? Kasi Yesu masi a koufi na 15 heures. A koufi na 15 heures. Yo kasiko. Moulili est sali 3 heures. Verset 34. Et à la 9e heure, dans 9e heure koki, Jésus s'écria d'une voix forte, Yesu masi a gangi makas. Eloi, Eloi, lama sabachthani. Eloi, Eloi, lama sabatani. Ce qui signifie, mon Dieu, pourquoi m'as-tu abandonné? Tata nanga, pona nino tikinga. Quelques-uns de ceux qui étaient là, bato bazalaki pene pene wana, l'ayant entendu dire, tango ba yoki azoloba na ozo sabino yoka. Voici, il appelle Élie. Talabo yazobenga Élie. Et l'un d'eux courut remplir une éponge de vinaigre. Moko akimi mbango azui vinaigre atiango na éponge. Et l'ayant fixé à un roseau, atiango na eloko moko na mai, il lui donna à boire. Pe apesi Yesu masiya mela. En disant, na kolobaka, laissez, voyons si Élie viendra le descendre. Totika ye totala soki Élie akoya kosunga ye. Yaya esi bazoloba na tina na balobi trop. Mona moka mwasi aye monanga asala quelque part. Aye bisinga ye papa musala place nazo sala eza musala oyo bato auta libanda mboka bayaka ba étranger bayaka au travailler a. Alors ba changea bango lokola kana ba ambassade ba changeaka. Siko na sala kana ndako ya moko. Tango akendaki mususu aye a recommandaki nga pa ya muninga wana, muninga na andimaki nga nazo sala na ye. Papa moni ne vie na ngeza bien, mais nazo mitungisa maneloko mopo bango balingi ba kende. Soki bango ba kei oya koya wana. Lem susu oya olingate ko tika nga pa muninga na ye. Na ko pede pe musala vie ko zonga ya passe, mais tana ndi nazo vivre. Raza mwana moko ya mwasi masimba mbongo. Nzamba pambola ya muke muke, donc a souffraka te. Et enfin, na ebisi olingini na bi papa na posa sonza makosa na grâce na bima mukilo na bima Congo na kenda l'étranger na bine pesa nga loboko na bando réaliser nga bi mwana oyo
son atikeli temps lobi na koba ndo mone pe na souffrance or eza ito côté mona mwa uti likola kitanase na déclarer maloba ko déclarer maloba mona bandi ba démarche tout le temps zo mettre nga au courant tozo sambela et comme na tamoko ayebisinga papa nazo kepo na visa bondela na bapoko moko na bondelo ba kei abenga nga papa na zui visa ya Canada aye na visa na simbi visa azolinga voyager tozali na papa papier soldat aye dimanche na permanence samedi après JFC auto kangisa suite et tout azokende na déclarer maloba le lendemain nango na 18h abengi nga papa to na nzela aéroport nazokende. Je dis Seigneur merci parce que tangu batu bazo sala bazo bongisa ma peut-être pour yo perdre mais ça nzambe mo bazo préparer makamso pona yo yaya bazo loba total la soki Eli akoya ko bikisa yi total la soki prière wana kendaka soki sala gani total la soki ba ponyangwa kata ko déranger batu bazo lala ye kuna sa fongoli ndap total ba prière wana kenda soki ko memela ye nini merci yaya ba ye barake 9e RSA pendant que Christ a son kanga bon bazo mona pamba toke papedika. Verset 37. Mais Jésus ayant poussé un grand cri kasi Yesu masi agangi expira pe akufi na 9e heure toke papa. Le voile du temple se déchira en deux. Yangwana place ngana fandeli. Le voile du temple se déchirant en deux morceaux. Papa, rideau we bando kanga muta mona gloire nzambe te. We bando kanga muta sepela te. Abima te, avancer te, akoma muta malamu te liboso batu. Na 9e heure. Kouta 6-9. Temps ekoki. Rideau pasuki. Bien aimé na zoebisa mutu moko. Rideau we kanga yo osimba promesse te. Na zoebisa batu nyonso te. Nazana mokokia koloba, je l'ai toujours dit. Nazana pouvoir ya koloba. Ndenge na loba ki pa mama kendo ko zwa kei azui. Na bandi ko de koloba boye. Rideau nyonso ekangaka yo mona gloire nzambe te. Rideau nyonso ekangaka yo osepela te. Rideau nyonso ekangaka yo okota na maternité te. Rideau nyonso ekangaka yo omona gloire nzambe te. Lelo eso pasuka. Lelo so pasuka parce que Yesu Masia so sukisa ko koma lelo. Oya so koma pona yo lelo yango batu balinga te bakotanga ngo kaka lelo. Na butwa lelo na barenyo na bango bakotanga makamuzamba so koma pona yo. Yango na so déclarer soki rideau wana eza na mboka na bino, rideau wana eza na barabara na bino, tango bokota kaza na rideau kanga bino bo progresser te. Na lobi rideau wana so pasuka lelo. Pour ça na 9e heure so pasuka lelo. Yaya rideau wana so pasuka lelo. Est-ce que ndeko mwaso landa na quartier 4? Ndeko mwaso comprendre que rideau so pasuka. Na lobi oyo nyonso achela ba limite ba rideau lelo so pasuka. Ataza muta balala, ya ataza muta quartier, ataza muta wapi ya tanya. Lelo rideau so pasuka. Lelo accès so comme libre na lieu okokota balinga te okokota na promesse nzambe lelo sa 9e mekei nazo saka nazo loba aloba oyo ezokuta kondima na motema na yo peso créer miracle yaya oyo nyonso akangela o rideau omona gloire nzambe te yaya lelo ayebaka na osekoki ayebaka sekoki nazo c'est la témoignage na yo. Yaya nazo c'est la témoignage. Nazo c'est la témoignage non mon frère. Nazo c'est la témoignage non ma soeur. Lelo rideau so pasuka papa nanga. Lelo pasi ba pekisa yo kota te. Balinga te lelo sala nini. Okokota yaya. Ba sacrificateur ba robe ba moka ba ndokota. Pona ina baba na bino sana batu moka ka approprier. Ba moka ba mona bolam. Ezaka na famille mo ba mona bolam. Uwe sana ngoma bete. Me kompetangu pe rideau wana. Tukapoe posa nini? Okota. Nana zondima. Nana zondima makambo lelo za 9e mekedi muta comprendre ngo tana yo rokote zokoka yaya tana yo rokote zokoka nazo saka nazo déclarer ndenge Yesu Masia azaki expirer sur la croix ndenge Yesu Masia kufa oya yo nyonso kufa ndenge Yesu Masia sekwa yango pe sekwa nazo déclarer au nom de Jésus de Nazareth ataba kunda ya kona fin fond
ata mutu akufa amemango na Mbeteke, amemango na cimetière ya Kimbanzeke, amemango na cimetière ya Kinkole, amemango soki na nécropole, esika nyonso bamema oyo yo Nzambe zongisela yango lelo. Ndenge Yesu Masihi akufi, rido ya temple efungwama, okota yaya, batu baloba assurément oza ya Nzambe, batu baloba assurément oza ya Nzambe, parce que Jésus-Christ de Nazareth lelo azokokisa makambo okoma suka nango lelo. Lelo ndenge azokoma nde batu bakotanga, na loyi balinga te bakotanga. Kap na mona no esika mote bakome pekisa mikotanga. Na mona esika balobe pekisa mikotanga te. Tango ozotanga deje pekisa mikotanga so sali otangi balinga te bakotanga makambo vina yo. Balinga te bakotanga yaya. Et comme il y a témoignage lelo to osukisa. Lelo nde to osukisa ndenge penza maso banda via sikana yo. Yaya makambo ko cette mercredi et aussi la kaka lelo nzamba ko localiser yo. Parce que 17 mercredi et ça composé dans deux chiffres. Chiffre 1 et chiffre 8. Chiffre 1 et chiffre 7. So sali 7 plus égale 8. Chiffre 8 est un chiffre de localisation. Lelo ba localiser yo. Lelo ba ko identifier yo. Lelo nzamba mo place oza yo ta ya kote koki. Na so bisa mutu mo ta na yo kota e koki. Okokota ya mutu opekisa wasate. Est-ce que mutu mo ka so ndima makamna so ebisa ye. Ya boya maloba de la foi, mais ko boya liloba na nzambe te. Ndenge ridwe pasuki. Ya yoka. Rideau à temple pasuki. Papa diga, l'accès comme libre dans lieu très saint. Or que dans lieu très saint, et sa place est la présence ensemble. Or biloko yoso luka, et ça na boko ensemble. Et ça na maboka tata na binote, na maboka maman na binote, na maboka situation so traversée te. Mais vie na yo nyonso so luka, ça na maboko ya ensemble. Or nzamba so mi na lieu très saint. Alors ba neko pekisa yo, okoyi ko kota te. Il faut ko luka noko, ke ko lobilangai. Tata moi si lobila biso. Tata moi ça ko lobilo sa soute. Taba noko ko lobelo papa ça li soute. Et comme tangu na yo, okota na lieu très saint. Ozwa weza motema na yo oyebisi tata komi parce que tant ya kokokisa ma ko solo ko sali nini ekoki nana ndimi makambo. Les rideaux du temple se déchirent en deux morceaux. Oh soki ya bangwe pasuka ba rideau pasuka ba kota na bonganga mais rideau ne pasuki nde mona rideau ya yote. Tangu Yesu Masihi akati mutema Bible lobi rideau e bandiko pasuka ko banana likolo tina se. Or en réalité ba mama ba yebi rideau pasuka na likolo te. Rideau so pasuki na katikati te pasuka na se. Na likolo eza na manche e ko pasuka te. Samba ngai bisa yo soki rideau wana et ça na impossibilité pasuka. Mais na kombo Yesu Masihi à Nazareth à cause de sa mort parce que le temps est arrivé rideau wana so pasuka. Ata ba koko ba kwa sulangote ataba noko bakweko pasula te balobeza kodi ya famille muta olongola ngwa sate yo so longola kodi ya wana oso longola réclamation wana oso longola ba déclaration nyonso wana parce que Christ a quelque chose à so conclure lelo na yo mutu mazo sila na lelo na makama mercredi ozo sila na lelo ya lelo bozo sila na ozo sila na Yesu Masihi lelo na 17 mercredi na makama kokoma et pas ba koma ki négativité Yesu Masihi zo clôturer na positivité Yesu Masihi asalobola muyaya asalobola akokoma lelo to osukisa azo koma na 17 mercredi mama nanga lobi papa wa zini alibi yebisa bana kodef ngana zwi yanga nzamba komi na États-Unis namona ko awate mutu ana problème visa na mono ate mutu aza na France yeso nga kende Suisse ana posa intercession makasi te mama isa la kaka Seigneur batela ko bima pe ko zonga na ngai mais toi na mukili oyo mitema leki makasi mutu musozo mazo pekso lo sambo zo kanza bien zoka o pekso parce que mona ekomi ko déranger makambo na ye oya ka ba prière na bino binzambi biso to binzambi te. Ça c'est une communauté. Nous sommes de la 37e communauté des assemblées de Dieu. Et ça, nous sommes de la foi, ça les rares. Communauté, c'est l'église de Jésus-Christ. Je suis simple ouvrier. Si comme on a tout ça, je suis makamo pour quoi comme brouiller. Pour aller au fait de prier parce que mon n'enga so sambe makamo ko ba no kende. Na ba na ko tuka ye. Yango moni ba tuka kayo, yango moni makambo belebele. Ya ataba tuki, ataba lobu, ataba choli, ataba tongi. Suka ndem tezo confirmer bango batonga nzamba zo tonga to okuta na suka to tala makambo komona bango batonga yo bango baloba na bango ya entie o azo tonga yoka makambo zo elanga yoka bien aimé yoka na biso révélation
architecte nyonso olinga tonga ndako bien eloko liboso ayaka azwaka temps ya kokoma kokoma na benga ngo plan nana comprendre comme na lobi architecte nyonso David po akbanda kotongela mutu ndako akozwa temps na ndako na bandi kokoma frère architecte abanda kokoma tali plan ayeko antiola bi plan na nga yango osali show lobi te na lingi aweza na balcon aweza ba fenêtre côté oyo akozonga lisusu asali nini akomi akorige ayi l'action soko ndimi sima bandi kotonga yango siko mutu mwa comprendre révélation na yibite sokaza donc na temps otoza architecte vi na yo mutu atonga vi na yo azo sala plan azo koma lelo azo sukisa lokola azo sukisa ce qui veut dire soit sisi ko koma abando sa nini abando tonga yango o remarquer ko tonga ko mata tango tonga ko mata ko tonga pe sa nini ezo mata batu bazoloba yoka batu bazoloba banda basomba lopango batonga rate soka bazwe bate architecte osani aokoma plan et salama mutumo Yesu masi asali plan na ye pendant mois mobimba ya novembre azokoma azosala plan azotielo ba fenêtre azotielo ba porte azotiela yo ba installation nyonso lelo nda azosungisa plan alors azobanda siko kokoma asisi kokoma azobanda kotonga yango siko tanga banda kotonga omona batongi bakomata susu ebele oh so lipambole komi pelepele bitumba yaka makasi so lipambole komi pelepele mon frère bitumbe yaka makasi yaya yango o remarquer c'est de neta bitumbe ko ya makasi na vie na yo batika na bisonde ko banga banga te oya sali plan oya sala elaka kosaka te azana bombo est-ce que quelqu'un peut acclamer ce Dieu là Bethléem parce que ça Yesu Masiya à Nazareth Bethléem maboko yaya Bethléem maboko bien il s'appelle Jésus de Nazareth yaya ozwa oza posa motema na yo okozwa yaya architecte vina osa tali plan vina yo muta obebisa plan oyo azate muta contenu plan oyo azate na lobi plan oyo vina yo eza posa motema na yo azo pesa yo plan ya bana azo présenter yo plan ya mabota azo présenter yo plan ya succès nani azondima oyo azondima salamela oyo yaya oyo azondima salamela yo mon papa y a rien pour rien sacrifice nyonso ezala na lifuti na yango kaka ndenge okataka pongi na ndenge otikala mikolo nyonso mercredi ekoluka nzambe nakokila ya boye ekoleka pamba te yaya lifuti ezali okokota yaya eske mutaondima za wapi mutakondima yaya nzambe akomisa kondima nota lokola yanga nzambe akomisa kondima nokoleka te ya ngai mpo oyo eza posa motema na yo zwa yaya oya kotika mutu oya mutelelo 9e mercredi le 9e mercredi mutu azo comprendre na 17 mercredi papa ata so nzambe alobi tozongisa ngane prochaine mais 9e ya lelo ezonga sute po batu mususu ozana bango awa baotala oyo ekoya wana na étranger basusu baola ngo bacélibataire mais tant tobandela l'année prochaine grâce à nzambe so Christ azongi te bazana ndako na bango posé tranquille likambo na mutu te mususu aolanda 17 mercredi oyo na 9e ya lelo ekuti ye yaya ana mwana te mais soki nzambe permettre Yesu Masiya zongi nanu te année prochaine aolanda ngo na fauteuil na mwana na ye aolanda ngo na fauteuil azomelisa mwana aolanda ngo na fauteuil mwana liboso sa koli yango na yebi so olandisa na yo mwasi ozala problème akobota landisa zana problème na mutu te ekozala oyo moke wana azonguluma mosusu wana azomela tranquille pose likambo na mutu te nani akotika nani mukolo boyo comprendre ko akotika mutu te mukolo vino ko changer oya kotika mutu te yaya oyo ezalaka pasi pa batu pa nzambe ezalaka fatile eloko liboso ya mbaka Yesu loka mokonzi pe mobikisi ya mibale muna na kobanga nzambe ya misatu tya kondimana na yo soko tya kondimesili ke mutu zo comprendre na oyebisa yaya oya kotika mutu ndeko na nga vie ezala passe et pas mutu ayebi Yesu Masiya te ba otinde pa banganga kisi ba otinde pa batu songolo mais batu wana bango mo banga komba Yesu Masiya Nazareth. Jésus-Christ Seigneur nakokutanaka na yo ata na ba victoire ata balimete papa bonjour papa koya ko to pesa mbali na ngambote mbali kasi papa kodef mte pesa ngai papa oyo kodef mte pesa nga musala o frère ya ko sambela papa na musala na ngai. Alléluia. Yoka Yoka bien aimé. Yoka, alléluia.
Nakete na Kasangulu. Tant na komi na Kasangulu na oteya. To silisi na ina bima babengi ngai. Balobi mukonzi moko ya la police ana posano. Ah. To fanda ka bona ba cap tota la jeep moko na sécurité. Tala moi passer en nzoto yo nakako. Tala talengambe ya officier supérieur engambe akitile ba na ba garde corps a fongoli akiti abi pasteur na yo kaka ozoya Kasangulu na lukaka yo yakate alobi siko ba bisingo ye yango na baki na kati musala yaya saisis cette opportunité pendant que les autres de rêver yo simbo opportunité na bo moto na ngana lelo na opia ota mais na confiance nzambo atindanga yango so batu ba yebisa ko pombo mezana en Occident ba kosa yo l'élévation ne vient ni de l'Orient ni de l'Occident ça vient de Jésus-Christ de Nazareth. Et il n'a pas kunaye. Bango baso banga biso to lande ye wana tozo ken. To komi na ndako. Que le bon Dieu te bénisse. Merci. To komi na ndako. Moi ça bimi. Bana ba bimi na bondeli. Abi papa awa to ke suna chantier nanga. To ke chantier to bondeli. Abi papa to suka teti na bureau nanga musala. To komiti na bureau. Na chema tambe bato zo pese ba salimu konzi. Na kota na déclara. Soki bato musika ba olukanga bongo yokutu o kata pongo zala nanga tozana rande auto signa yaya tozala rafa aboy yango lelo makambo esa nini eko kisama mama eko kisama est-ce moi je comprends makambo nazo ebisa eko kisama yaya ezaki na mukonzi mo la police ba nyoko la ke boye makasi mais muko mususu na ebisa bi papa omoni yo Nzambe na nga Yesu Masia Nazareth au salo bolao. Oyebi nini komaki. Na waka téléphone papa. Ba longola nga place naza. Ba pesi nga bureau côté mususu ya ko sambela. Na kenda ti na bureau bana. Yo za témoin kapaza to kota. To bondela. To déclara. Ali papa OK boete. Tala sa chose ba chota mo carburant. Yesu azali. Na koya ko bondela nda kuna yo. Na ko bondela pona musala na yo na ko bondela te ponza mba peso musala na yo ko bondela papa musala ba ko luka yo yaya ko luka yo na maye mozana docteur moko mukolo balinga atazwa pension aja pension ko kama balinga longwa te pourquoi balobi important na domaine wana za makasi ya wana papa peu importe âge tu musona musala pona âge na autre mais ba osapone loko nzamba chakati na yo ba opesa ba détail ba bi âge wana to engagé bango mais yo musala na poser bango ba engagé yo au nombre ba te koki mais batali savoir faire na yo et loko yesa mutu na ne nzam okodondwa yaya est-ce que mutu mo odondwa za eza tana yo mama biso toza lembwa bolingwa nzambe yango bana no baleki no ba souffrir te na famille na bino pe bozana charge mutu moko te yo rozwa alobi na ko pambola yo pe ozala source ya bénédiction donc yo pambwami baleki no ba komo sani ba komo pambwama ba yano ba komo sani komo pambwama et ça la mabongo no de Jésus Christ Nazareth 17 mercredi oh ba musuno na bino kana nga musune na ibisa bino est-ce que mutu mwa so comprendre awa toko lemba ko sambela te otukinga na bondeli makasi otukinga na déclarer oyo batu basala ate nzamba sala yango oyo batu bapesa ate Yesu Masia Nazareth apesa ka yango soki bakoluka bayeba ozana nzambe nini ba comprendre Jésus Christ de Nazareth betela maboko makasi za nzamba solo kolele zosila omonika ndongo zoke sengo oyo na déclarer lelo ta sengo vina we koka ta ya récite vina we koka ta ya kolele longwa ta ya minioko longwa na lobi au nom de Jésus Christ Nazareth longwa mutakondime sala mela yo boye onyoko miminge komita ya gloire nzam wapi mutasondi makambo wapi mutasondi makambo wapi mutasondi makambo yaya kende tokuta na kuna yaya kende tokuta na place zo kende yaya tokuta na yo j'ai pris un Dieu vivant qui n'a jamais changé ah batongambo wakati na zoka yote mutangambo wakati otana yezo koka lelo yaya lelo te zo koka bako vimbana bako yoka mitema passe ngana ana problème na yote ato bongi ya ngani nana problème na okubisa kanza mais oya linga yote
kokonga na yo me vimba eko vimba ndenge sepse musique balobi baozwa ba AVC bako rêver ekoma yete oyete naza elembo batu bachola menzamba tombola naza elembo batu batonga menzamba tonga nzambe na ngai Yesu Masiya Nazareth sala nzambe na yo na déclarer pour na lelo basala berer batonga susu bien bien parce que o architecte vina yo azosi sa plan mokolo ya lelo. Est-ce que vous rappelez moninga lelo ça spécial Cap yoka église yoka toto succès na kamwa kandenge nzambe amemela église o. Et j'ai réalisé que cette église est église en nzambe. Yaya ngana zo kamba mena ebi sibino que cette église a de la foi. Et cette église en nzambe. Nazo sambela nazo loba ponga nazaka liboma ndenge nanga ko ngo mona ngo ya compliqué. Oko mona nga na fandi na onisaka mutu na fai nanga na oloba na ebi puissance sa parole. Lo yengete mutu sambe sa mutu liboso na nzambe. Mais ezali concentration. Bana oyo yaka ndeti mwano combien de fois na prison? Combien de fois? Soki Yesu Masiya te akenda neka prison zonga mais lelo komi ko fanda zoka loba baleki na biso do baleki lelo koma ko fanda Olo badi Nzambe ade la fande mda sala pona bigisa mana kangola malelo na yako vanda na kumisa nzambe. Yaya église nzambe. Oyo de la fois ko sala te, ye moko l'église osani, a osala. Nazo sambela nzambe. Nazoka 9 lundi. Siko na pesa kano l'église habite ça chaque lundi. Toza na prière awa. Autos en école de la foi, prière à ma casse. Toujours pendant 9 lundi, semaine prochaine. Donc lundi, 9 lundi. Or, lundi, on a 9 lundi. Et ce qui est souka, dans le 31 lundi. Le 31 décembre. Or, 17 mercredi. Et ce qui est petit na veillé. Donc vous comprenez qu'il y a des choses où Nzamba azo planifié na bon Nzambe na ye. Nzamba pamla papa dika. Cette église a été déjà préparée depuis l'éternité. Yango mercredi prochain. Yesu Masiya Nzambe. Église le 6. Le 6 c'est un mardi. Donc mercredi où on sala biso 10e mercredi. Et qu'on le 7. Est-ce que tout le monde comprend? Les combien? Chiffre combien? Yoka siko. Siko yo mercredi. Et ça la mercredi, il y a action de grâce. Il y a louange et adoration. Siko, mutu moko ya okumi sanzam. Nzamba za bien. Donc makamba ko koma esili. Et comme siko yo Jésus-Christ Nazareth a écrit maintenant je témoigne. Si vous témoignez, je vous dis action de grâce, je vous louange et adoration, et je vous dis chiffre 7, je vous dis chiffre repos. Tu as la chiffre yaya. Au doit repos yaya. Ya mo le loi 6 au coma. Bongo tango ya mercredi, oya ko kumisa nzambe. Wapi muta ko kumisa nzambe mercredi. Yaya à ta porte fonga mi te fenêtre et ko fonga mo ya kumisa nzambe. Ezali kamwa chiffre. Taya mutu moko ekoki. Yaya kandongo zondimela Yesu Masiya Nazareth. Mercredi prochain. Ngano za problème déjà problème organisation église. Boko lemba témoignage. Soki bo repartir en ngote papa lambe. Boko l'exhibition na témoignage. Mercredi na lobby liboso na nzambe pe liboso na yo mokambe intercession papa. Avec beaucoup de respect papa lambe. Mercredi soki ba témoignage belé te église. Loba nzamba betsa mvula na bonzambe na ye. Mais soka pesi biso o lemba matatoli. Yoko témoigner. Na lobi yoko témoigner. Yaya na lobi yoko témoigner. Yaya na lobi yoko témoigner. Na lobi makambo téléphone. Téléphone no eko sonner. Téléphone no eko sonner.
bayebi ofutela mwana ba 10 000 francs balobi yo bima nanu mutu ba 10 000 mais bayoka yo ndo komi mutu akash yo ndo komi mutu akash yo ndo komi mutu akash yo ndo sokoma mutu akash esala mai place musute awa esala meli awa mama zo témoigner zo lela yo mutu ba 10 000 francs bakati contrat mwana anewe ko sisa classe te babosani architecte azo koma fin de l'année architecte azo koma fin de l'année 17 mercredi so réclamer mutu bakomi ko changer langage bakomi mama ozuli mbongo wapi na batuni yote bakotuna ozuli mbongo wapi ozuli mbongo wapi osombeli mutuka oyo ozuli mbongo wapi osombeli ndaku oyo ozuli mbongo kobalila wapi ozuli mbongo visa wapi mbongo biyo ozuli wapi ba question esalamela yo au nom puissant de yebisa muninga c'est mon temps betelango to les alisumute c'est mon temps chiffre 9 ya chiffre temps Yesu Masihi akufi ya papa la nous rideau pasuki accès comme libre na les très saint accès libre et ça soutient les kambuyo ko sengelelanga atanga mona na douche na bitata salanga bolama salinga bolama atana nzela wete na pambola bilai bana ba olia e pambola mi atana musala na sali na bi Seigneur souviens-toi de moi à se souvenir na ngai okomi na liberté ya ko simba promesse na nzambe sika nyonso o ozali ezali suli kolo ya ngomba te ezali suka na mangengenge te ezaka na lusizila te mais nzamba komi na makoki ya kopesa o bisika nyonso atoza na fin fo ya kimbanzeka opesa yo atoza na fin fo kuna ya mboka kopesa yo akokitisa ngoti kuna mutakondima esalamelo au nom puissant de tobeteli kolo maboko makasi yaya lelo esa mukolo 9e chiffre 9 à la 9e heure Jésus expira sur la croix à la 9e heure Jésus expira sur la croix yaya telema s'il vous plaît lelo tikila ngantana loba pona vina na déclarer pona vina mutu ke koza la yo mais ceux qui déclarent ça a problème à douane nana comprendre na lobby mutu ka bako tindi lo pa bande ko basa l'étranger mais faut ça na déclarer en douane ou ayebi domaine à douane pour a déclarer yo so mutu ka na condition bien tombola mungongo ya s'il vous plaît pesa nzambe merci pour na lobane toyoki na kombo na Yesu Masihi ya Nazareth pesa ika merci ya yo za na 4 nzamba za na nous prions un Dieu vivant qui s'appelle Jésus-Christ de Nazareth. Yesu Masihi à Nazareth. Nguya ya Ikulus. Ils ont compris. Assurément, cet homme est fils de Dieu. Alléluia. Yoka Siko. Yoka Yaya. Na bondelo za la hôtel, pardon. Eloko nini ozango posa nzamba salelo. Kota na ngate ya pardon penza zala miso kama zala plus concentré na présence ya Yesu Masihi ya Nazareth. Eloko ni ezotungiso. Ataba ndio bolonda biso na de la foi TV. Eloko ni ezotungisa yo. Eloko nini? Eloko nyonso ezotungiso eza na kombo. Mais nzambo ya kakoluka awaza na kombo likolo ba kombo nyonso. Il a reçu le nom qui est au-dessus de tous les noms. Et na kombo na Yesu Masihi ya Nazareth. Ndeko nanga mabolongo nyonso ofuka ma ton problème iko s'agenouiller. Fongola kama boko mimba eloko mto ozo eloko. Même ndeko zo na biso na de la foi TV, même na antenne, fongola maboko lokola mto ozo eloko. La prière de la foi sauve. Koza la distraité. La nanga lo sambolo bankolo Yesu Masihi ya Nazareth. Ozoluka bato akondima. Na tomboli kondima na ngai. Liboso na yo. Soki pona kozanga kondima. Ndiye na rata makambo ebele pa na yo. Mais lelo na 9e mercredi. Tanange koki. Kondima nange mata. Kondima nange mata. Misalo sala na ikulusu a Golgotha. Kobanda 6e ti 9e heure. Oyo wapi okufaki.
na mona na bomo inanga na tatola yo ozanzamba de la foi Yesu Masia Nazareth nazo communiquer une dimension de foi où est simbi promesse. La Bible dit, on donne ce qu'on a. Quand Dieu appelle tout serviteur, appelle ça un message particulier. Le message particulier que j'ai reçu de la part de Dieu, c'est la foi. Na tomboli loboko. Na tomboli loboko. Mutumoko a ozo force ya foi. Yesu Masia lobi na bango wapi kondima na bino. Donc soko zaye na kondima bonga bo peser tempête oyo. Tempête, et ça va problème ozo la tayo. Et cause à la peser na puissance à foi zo simba. Nazo communiquer yo la foi. Alors au nom de Jésus-Christ de Nazareth, reçois la puissance de la foi. Au moni ndenge mabango za na mutema na o la kisakoko banga banga ngo bando kima siko. Protocole fait papa rabibo fait na ndeko. Allez, reçois la puissance de la foi. Je te communique la foi. Je te la communique maintenant, reçois la foi. Oh nzambo abenga na makamba kondima. Oh, incrédulité na yo kangeli pamboli na sabe pendant tant molai na fina yo parce que son ndima teta makosale la yo nana tali banga alobi na olongola motema libanga na ocha musuni alobi na olongola motema libanga allez reçois la foi, reçois la puissance de la foi. O bano mona ndeba tu basomona te pendant que batu basomona échec yo bano mona victoire. Allez reçois la foi, la puissance de la foi te touche. Alors tout ce que vous demanderez par la foi, dans la prière, croyez que vous les avez reçus et vous les verrez s'accomplir. Ozo sambela mewa pi kondima. Ozo sambela mewa pi kondima. Kondime mata. Kondime mata. Les disciples ont demandé à Jésus-Christ un jour, augmente la foi. Augmente-nous la foi. Kondime zo mata. Ne Yesu Masia linga koma. Akomelo nini. Fongola maboko bien aimé. Maboko efongwami ezwa eloko eza posa motema na makambo yokomi. Peut-être qu'on supporte tes loko nzamba zo pesa, c'est l'esprit qui attire le physique. À toi ça na fin fond kuna na libanda na fin fond. Bien mais quand ça 17, il y a quelque chose dans ma zone déposé entre tes mains. Ozo soyango à cause de foi. Dengo zo ndima dengo zo soyango. Tu ne peux même pas supporter parce que tellement a oselo makambo ko leka mayele na yo, ko leka niveau ya étude na yo, ko leka ba relation ba pimelo pa bato. Mais Jésus-Christ so pesa yo. Allez reçois au nom de Jésus-Christ. On a zolo bezo salama. Il est derrière la parole de son serviteur pour l'accomplir. Oh, le mingo zangi mingo, ils appellent humilier mingi. Oh, et comme il tango humilier, ce kouya, et comme il tang au soir. Oh, et sa couronne à gloire, ya zambé tatali corona yo. Allah ta couronne ba sete, ya ba Allah ta couronne ba épine, ba nzube, pour la ta couronne ya gloire na ye. Ezo salama. Oko supporter ngota. Pour ça monter mon ozo pesa melo. Oh, témoigner que nzamba de la foi Yesu Masia Nazareth azana pomoy. Soki nkola yoka kiyote azo kangalo kwa mutaondima kande nazolo bale banda ozwa. Allez reçois cela, reçois ce que tu cherches, reçois ce que tu es venu chercher ici en ce lieu. Allez reçois cela, allez reçois cela, allez reçois cela. Cela, il te donne selon ma demande. Je suis son serviteur. Il a dit confiez-vous à l'Éternel, vous serez affermis. Mais à ses serviteurs vous rassurez. Allez sois récit à Vinayo. Allez reçois récit à Luka. Allez reçois cela, je te le donne en qualité de son serviteur. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Premier mercredi, il y a 7e. Tant aux autres makambo témoignage. Témoignage pesa melayo. Des témoignages. Nanzela na kondimande bampaka balonga. Bazwa ki témoignage favorable. Lobankolo Yesu Masia Nazareth. Natika ga nyonso. Pona ko lukayo. Moumbu na yo a déclaré likolo nanga. Alobi tan nanga ikoki. Nandimi. Pena otatola. Na kombo na Yesu Masia Nazareth. Tata na sambela tapona bandeko baeka lelo. Basali violence baeka lelo. Lokola bakoti na alliance ya 9e.
Yesu Masiya ya Nazareth demeurer kozala nzambe na bango ba vivre gloire na yo tata na sepeli na chama bolongo na se na kiti pona koloba nkolo na zozela témoignage po yo zwa lokumu témoigner nga na za ya yo témoigner nga yo mto tinda kanga na lobela nguya ya ikulusu na yo souffrance au mema po bandeko na nga bazala libre ngo libre mokola lelo ndeka na déclarer nzam yo architecte vie na bango batu balekaka libanda bayeba ndako baotonga na esika songolo te mais architecte ayebaka tika forme ya ba vie na bango pour na siècle présent et pour na siècle à venir to vivre yango déjà mercredi prochain kolo ba témoignage ba tela ngo to ba limite et déborder pour ta gloire na kombo Yesu Masiya ya Nazareth te na sambela ki pona bandeko pe na kondima biso nyonso to beti maboko to robi merci Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Amen.